Bonjour, euh, Ah, en tout cas, c'était inespéré. Franck Stéma lui-même. D'abord King, le maître de double de mer. D'abord King eza nini? Papa ya roi. En tant que plus grande chanteuse à Congo ya lelo, azo mérite bolukele mpe na mwa kombo mo boye. Bokobengi mpe King hein? Na ndenge afo te. Te comme honorable esila valeur. Te esila valeur na Congo honorable. Parce que bato babengaka bango honorable. Nayebi te ce qu'ils font d'honorable. Bazo mériter kombo wana te. En tout cas, sur 100, il y a moins de 5 qui méritent ça. Plus grand rêve na yo ya musique eza réalisé to nanu eza réalisé te? Plus grand Nanu te. rêve dans la musique. Nanu te. Rêve na nga mpenza lelo eza Didi atondisa Stade de France. Na vision moko ntango otangaka kombo na yo, ozala na place moko, ozala na mposa akende. Mais yo bana na yo ozala na vision te mpona bango? Nasi ozala nango, bazala au moins bajournaliste, au moins ya internet, basalaka au moins baanalyse. Merci. Nga première question na nga, ozonuna te? Obiki obiki première fois namona yo. Namona me moto moto na Merci moko mokonzi, bato baotala partout dans le monde, ozonuna te? Obanda kala. Ozonuna te? Ozonuna te? Fondation Yacine Bilele. Fondation Yacine Bilele ezosunga sungaka bofele babola bamama baveve o Bilele ezosunga. Yacine Bilele, mama motema malamu. Fondation Yacine Bilele ezosunga. Bonjour na bato nyonso. Lelo eza le 25 décembre, toye kopesa bana biso bilamba pour bafete. Bino baoyo bozolanda biso partout na Amérique, toseki lisungi, ozala oza na Europe, ozala na Canada, Dubai, Londres, partout, ezala Nigeria, Kenya, toseka lisungi na bino vraiment mpona bana oyo bakendaka classe. Tozosenga basac, bauniforme, bambetu mpona bana, bilamba, bilamba oyo bosombaka bobwakaka. Bana baza na besoin bilamba na basapatu. Biso vraiment tosengi lisungi epa na bino. Toza lisusu na besoin ya bakiti, en plus na bamesa na bakiti mpona bana na biso, au cas où peut-être fièvre, maladie. Tozosenga toujours lisungi partout. Tosengi lisungi na ye moko mama na biso, mama Karine, mama Denis. Tosengi lisungi ya en tout cas kokanga motema te, sunga, tala bana na yo, bango. Fondation Yacine Bilele. Fondation Yacine Bilele ezosunga sungaka bofele babola bamama baveve o Bilele ezosunga. Yacine Bilele, mama motema malamu. Fondation Yacine Bilele ezosunga. Yalalalalalalalala! Changement de fréquence, changement d'adresse chez Jonga. Bolelaki trop o oh, esika ya bino moko ezali te. Boyeba ke Jonga azwili bino solution, azwi esika ya ye moko akofandisa idéologie, esika oyo bakongolais tout bakobanda koya kokutana na ndenge ya deux fois te. Chez Jonga de, chez Jonga de, awa bokokuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba, lokola ntaba ya kitoko mpe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poisson ya kotumba. Esengeli koyeba ke chez Jonga de bafongolaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche. Awa nde esika ambiance ezali kolala. Adresse eza kaka se moko, chez Jonga 2. Weekend boza deja ya kosepela, mpo awa ambiance elalaka awa na ndenge ya deux fois te. Chaque vendredi bobanda kozwa Suzuki Luzubu 4x4. Ye nde moto akosepelisa bino na ndenge ya kosakana te. Oza kolia, oza komela, oza kobina. Mpe chaque samedi ekobanda kozala nde CNN Alligator na baartiste mosusu bakobanda kosepelisa bino na makinu ya deux fois te, na bakunga ya kosakana te. Et puis chaque dimanche, sombele suka ya bisanga, nde bokozwa les grands chanteurs Emile alias de Mingongo. Ye nde moto akolanda kopalola awa, bokosentir betu ebau différence ye na tala e mone na miroir ya nani chez Jonga de. Oui, frère, Babi Djonga. Futur, futur, hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya Kin, c'est Djonga chez Djonga. Soki olingi osala ba reservation, obengi na ba numero oyo mpe bakoservir yo joli kitoko. Chez Djonga de yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel soin. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X Bass, Marandura. Na bakonakiri nazwi bongo biso bacongolais biso toyebaka kaka tout koleka bato nyonso te. Non, bongo te. Je ne peux pas croire que bachercheur wana, bainstitut Pasteur, oyo bakomi lelo na Mars, ce sont eux qui bakomaki na sanza, lelo bakomi na Mars kaka mpona vaccin ya corona. Basalaka biloko mabe oyo ndenge bazoloba eboma kaka banoir. Nga mpe naza noir, nazwaki vaccin, heureusement lelo na Poto tokomi ebele baka bacongolais bafiki babandi kozwa. Moi, je veux vraiment que bato bafungola misu et je demanderai même na autorité ya mboka, parce que partout omona mpenza ke chef d'état ke azwi mangwele po apesa exemple. Bamboka tu nde basasu, bamacron, batrump, bajoe Biden, partout. Moi, j'aimerais que autorité na biso baye bapesa exemple wana. D'accord, merci beaucoup. Je remets la parole à M. Vincent. Voilà. Vincent, ok. Mais c'est Koffi Olomide, si je ne me trompe pas, 64 ans d'âge. Comment vous voyez la vie aujourd'hui? Vie na ngai eza au moins aussi bien que ya yo, mais ya ngai ekozala mwa eloko mwa plus que ya yo, mais nayebi te eloko yango. Expliquez nous. Vie eza bien. Naza ntango napesaka age na nga, bato bandimaka te, surtout mindele bandimaka te. E namona yango grâce, c'est-à-dire eza Nzambe mpenza asimba mwana nde na maboko. Donc nyonso naza kolinga nde nayaki na 20 ans, na 30 ans, ti lelo nalingaka yango, nazala mpe capable ya kosala. Alors nyonso omona mwa danse mo nasala, mokili mebina yango te teke ngambo na fonda yango na makri yo ndenge olobi nango te. Ata kutu bapekisaki yo, na ndimi te koboya yango. Voilà la question. Donc nautobi nango na bana nasi lomonaki image. Donc kaka mikolo oyo nabimisi moko nani, inspiration euti na Côte d'Ivoire, Sedou oyo lobi na millénaire. Soki oza mais kokwea te nde tengamaka adimi. Donc dégâts killer fona mona ozobina ngo Sedou yaka nango malembe, c'est-à-dire toza wana, toza na mwa problème physique, ata mwa libumu gare, ata nini, tosa okenda okitaka boye, nga azoyembaka. Mais ozaka Kofi ya 20 ans, ya 30 ans? Bon, nayebi te. Naosala banzembo, na préparé album na ngai, l'un de mes plus grands albums, Légende. Moi ebima nyonso mbala moko eyoza te, po banzembo ekomi à peu près ba 38 à 40. Donc ezala Légende Gold na peut-être Légende Platinum, totala toza kombo après. Donc ema en deux parties, au moins deux parties. Donc bamanager bazosala mosala na bango e bokomona moment venu. Eza mpenza album moko na richesse moko incroyable. Nakanisaki esili, mais featuring moko makasi euti ezosalama na momo toloba. Na Meli. Meli. Ameli, Ameli, une fille comme ça, on na page. Te, ya makasi koleka ye. Ameli wana ezali wana, eza nango toloba normal. Ameli, sauf ton respect, mais ya mwa moto mpo soki oyebi, soki oyebaki aodeya nyonso banda koma te. Masolo pa Gims ebetamaka, mais namonaka ti lelo bien. Te, Gims tosali nano te. Obeta lisolo moko osala collaboration. Te, ngambo nalobaki polele ke soki balobi nanga na mpona bafeaturing, eza Claudisia na RFI. Natangaki Buba, natangaki Gims, natangaki Rihanna, voilà. Et mpo na clip, Naomi Campbell. So babinanga na mpona quoi. Plus grand rêve na yo ya musique eza réalisé to nano eza réalisé te? Nanu te, nanu te. Rêve na nga mpenza lelo eza Didi atondisa Stade de France. Na domaine? Nyonso. Eza kaka atieka Didi au Stade de France, ka boye, ka bato na ye wana 1 million et quelque wana. Baye mingi na badédicace na mabanga. Ntango nayembaki Distoni na Kumba Gaolo. Lero wana bakombo featuring elaki te. Tobana kosala tolingana kaka toyebi. Te na bango yaki nzonzingi te. Na bango nzonzingi yaki congolo congolais. Mais ya bango yaki mwa collaboration mwa nini donc nayimbisaki même na Bercy. Donc ntango nayemba ba Didi donc Didi Stanley donc makambo ozalaka na vision moko ndenge otangaka kombo na ozalaka na place moko ozalaka na mposa akende. Mais yo bana na yo ozalaka na vision te mpona bango nasi ozalaka nango bazala au moins bajournaliste au moins ya internet basalaka au moins baanalyse. Merci. Basalaka au moins baanalyse. Malobo mboka yo. Justement parce que ngai question oyo elinga tout par rapport à makambo nyonso okuti kosolo ya temo qui avait soulevé un point concernant ba tourner tourner plutôt ya monene kosala tourner makasi. J'espère que tu vas t'intéresser à ça. Mais sûrement. Te te nazobana Vincent. Oye naye sujet na ye. Alors, rétrospective. Profite na bisa naza mbote. Naza. Rétrospective, donc ça fera pratiquement 10 ans avant que notre star, en fait, Koffi Olomide, a foulé encore une fois là, pied na mboka poto, ça fera 10 ans. Et pendant ces 10 ans, on a eu pas mal de discours, en tout cas la presse, na biso, et puis l'artiste et musicien, parce que biso toyebi que na niveau ya poto, ils pas que les artistes et musiciens bakenda ko se ressourcer. On avait comme l'impression, bato banda okende, bakoma en avance, si Koffi Olomide était en retard. Alors, le jour où Freddy va bien en France, avez-vous senti ces retards? Retard wana pene. Bon, nayebi ke bato ebele basepela mpenza te ntango nazongaki après 10 ans et que nde baza koprofiter du fait que Kofi akoya so France te pendant 10 ans wana, ezalaki mpenza fête ya monene. Je sais que ntango ekomaki nazonga susu eza be lelo nde nazonga na bino, bato bazala choqué te kaka mpona légende oyo. Bapeau de banane bazotielanga na chemin, nakobetela bino lisolo yango grandeur nature ntango album ekobima. C'est-à-dire nazo subir ou plutôt bazo esala en sorte que, c'est-à-dire Kofi azonga susu kaka azalaka Kofi te. C'est-à-dire mpona bango trop c'est trop, ça fait 30 et quelques années azalaka Kofi. Donc lelo naza na université, naza na danse ya bacongolais, bato baosepela bango nango, bato ebele baosepelaka te, ezolekela bato ebele, bato oyo bazalaki kolinga baprécipité fin ya Kofi Olomide. Mais je le dis encore une fois, soki mosala ya moto ezokuta na motema na ye, ezali calcul te, ezali bamontage te, batrucage te, bastratégie te, etikalaka mpe na mitema ya bato. Yango nalobaka toujours na bando oloba likambo banda kala: le hit parade le plus vrai, le plus essentiel, c'est celui qui est dans le cœur des gens. Wana nde batruka yango te, wana kosalela yango analyse soki ya ndenge nini te. Ntango nazoba mo wana, mo wana eza propriété ya bato te, eza kaka moya tomona te. Même la match ya ba Ligue des champions, soki match esili, babengaka mingimingi, namonaka bajoueur pene babeta bien, balaka toujours wana bajournaliste. Mais bon, biso namona mingimingi, bon, bajournaliste balobaka bango entre bango. Tenga bi bamusicien, babi bamusicien. Pardon, Butalikaso aza musicien. Bon, naboyi te, mais bon, ka bon, bamusicien baza ebele te. Comment musicien moko akozala na monopole ya kozala invité na bino? Nde donc ye azalaka nde invité. Non, juste omona bolale mo mboma ye nani moko, omona Abibey te, bamusicien baza ebele. C'est-à-dire vraiment soki ekoki koservir après émission oyo, c'est bien ndenge boyambaka mbuta nani, mais il faut ekozala bien so bodiversifie mpe bainvité bao baza baexpert en leur matière. Nalomaka ba bato mosusu. Ouais, avec plaisir. Avec plaisir. Mais siko, mais siko, mais te te yoka nanu, na baémission ya sport bazwaka baancien grand joueur, zela nakoma ancien grand musicien. Osekika mpona nini? Oza nano, oza nano, ozocontinue. Naza, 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 naza. Donc bato bazwa album nanga, naza na kobeta concert moko monene. Te, kosila problème, moto asila, moto akozala mpenzaka alongoli na boulot wana proprement, ya te kasila. Moto mosusu akozala nde amitika sport mpona euh, stop mpona ba raison diverses mpona moto asila musicien oyo ayebi makambo ya musique. Par exemple, so obengi par exemple euh, neti Maika, asila te, aza mpe na pause mpe te. D'ailleurs, ye aza toloba peut-être entre les deux, aza actif à 100 te, asala makambo nde mosusu. Bavie loka bavie suzi, bavie mosusu, bamise mosusu, bobosana bango, bala na bango, bachanteur mosusu ya kala, oyebi, oyebi kaka baza ebele. Ezala bien na baanalyse wana, obengi mpe bato ya elema na bango, omwa ekoma lokola mwa coterie, mwa groupe, mwa bato moko boye. Yo ngo oyeba asimisi oyebika moko wana. Killer. Vincent répondre nga te na mwa asimisi oyebika moko wana. Na moko banzembo na yo oloba. Frank, yo asimisi oyebika moko wana, ancien musicien kasi Bombenga, Bombenga azali te. Bombenga abetaka na balari na Bandala. Abeta. Voilà, Killer, toke. Alors, na moko banzembo na yo oyemba, oloba: Qui dit je sais n'a pas tort, qui dit je ne sais pas n'a pas tort. Ouais. À tort, celui qui dit qu'il sait alors qu'il ne sait rien. Ouais. À tort aussi, celui qui dit qu'il ne sait pas alors qu'il sait. Voilà. Alors aujourd'hui, on veut retrouver Quadra, le maître de double demeure. Yoka Killer, non. Non, non, on va mieux comprendre. Oui, presse à Congo est gagné. Situer, situer place aux alliés. C'est quoi, au fait, la musique internationale? Et c'est musique, quoi internationaliser? Musique, eza mwa ba wana, eza basekele ya bacolon batikela biso, baimpérialiste, bato badominaki biso, baalienaki biso. Soki nzembo na yo, yo moto ya Braza, nzembo no ebeti na Gabon, eza déjà international, internation. Complexe qu'il faut beta na France to na Danemark, ça sert à rien. Nakosi te. Soki nzembo no ozalaka na Kisasa, ebeti déjà na Lufu, olufu ya ndambo Angola, ndambo Vincent nde otelisi, so ebeti kaka na Lufu, eza international. Maintenant, biso ki international, biso on dirait faut oyembaka na français, faut oyembaka na neti ba non, babrésilien babeta, bayimbaka na monoko na bango. Bachinois plus international ke bachinois baza te, plus internationaux ke bachinois eza te. Baza presque 200, 2 milliards lelo, baza na bastar kuna na bajapon, banini, babetaka na barussie. Donc, mais ningi koloba te ka faut ya kaka na France, non, po monsieur François Cartona na États-Unis aza te, même na Italie aza te. Bamusicien ebele oyo tomona wana, do kaka France, kaka bamission kaka oyaka samedi wana nini, bavoice bango na bango kaka, donc bango na bango. Donc faut toboma complexe wana na biso na Congo awa. International ekoma on dirait il faut beta na France na français. Non, okoyemba kaka na monoko na yo, mais ecartonne. Michael Jackson atikala oyemba na français te, mais mboka nini ya Europe baloba français oyo akota te? Eza lokola biso baoyo sans internet, sans bafrançais forcé, je dis bien forcé, mais nabeta yo, ebeta mboka nini tobeta te, mpe nazocontinue kobeta te. Soki ezali corona te, depuis nazoki, me nayebi te bademande oyo naza nango. Donc tolongola complexe wana, tobeta musique. Il faut ebeta bien, euta na motema, bien structuré, voilà, et puis voilà. Mais sikoyo, pourquoi komi na makanisi ya album no déjà okotisa mwa musique urbaine na kati? Nalobi international te, nalobi urbaine. D'ailleurs, bafrançais bango moko oyo, bafrançais ya mindele babetaka urbaine te. Soki bafrancis Cabrel, bapatrick Bruel babetaka urbaine te. Mais ocible bango, ocible mpe public. Te, nga nazala te na idée te arene etonda na mindele. Mindele d'abord eza elengi te po bono comprendre te. Moi toyimba na bango neti banzembo ebele balwala. Beaucoup de collaboration là, so eza nango kaka eloko na biso bacongolais, voilà. Eza te te. Kofi, Kofi azalaka panafricain. Naloba yango chaque fois, eloko nanga soki ya fo nakoma président de l'Afrique unie. Oyebi phrase nanga wana te? De l'Afrique, c'est-à-dire bachadien, bakenya, bazambien, bacongolais Braza, baivoirien, basénégalais, bacamerounais, bagabonais, mpo na ngai bango ba plus important. Siko bango tozalaka partout nde mpe biso balibanais mpe bakoma koenvahir biso awa. Soki na bidja bango partout, biso mpe bacongolais, bandeko tout Afrique bakoma partout na bamboka nyonso tout. Donc ngai, ntango nazosala musique na ngai, namonaka déjà bango, mais je ne me vois pas que bato oyo balingaka Annie Cordy, bamindele wana balingaka, babaluka baboya ye, bakoma olinganga. Soki moko to mibale to 10 baye, tant mieux, mais importance na ngai eza d'abord Bandeko na nga ya Afrique mobimba, ba Congolais na ba Africains nyonso tout. Mais par rapport à l'industrie musicale na biso lelo, tu ne pas que c'est important artiste musicien avant de musique ne pena makasi libanda po ya awa industrie musicale ekufa po ateka bien. Libanda c'est-à-dire libanda et je parle de libanda et te nga soki nga soki na soki mboka tout Zambie partout kuta bantima Koffi eteka. So pona libanda eza kaka euh, Marseille na Grenoble. Eh, naloba libanda ya partout. Ah mais oui, yango etekama partout. Voilà. Etekama. Encourager baleki ba balanda nzela wana. Mais leki nini, mais leki nini d'après yo idée nde ezala kaka teka kaka na yolo matonge banda. Merci. Voilà, Franck, moi je reviens. Ndenge ozobaluka elongi soko nalobi na esalanga mwa bien te. Avant nazongela yo napesa Franck, moi je reviens du Cameroun. Il y a deux musiciens congolais, là c'est sans faute, deux musiciens congolais oyo soki na koti na, na place nazoka ba musique na bango parmi les deux Koffi Olomide aza na kati eza te mpo nazoloba aza mais moi-même je vécu ça à Yaoundé et à Douala je reviens allez Franck ozala maloba toke Franck voilà mais siko sinon siko harcèlement ya question na yo mpo na eza mpo na nini écoute-moi bien écoute-moi te oyebi te omoni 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 l'air moko l'air moko Vincent osala nga mwa mpasi ya moke jour moko tunaki nga na hotel Memling parce que ba sous-entendu eza ebele na question na yo nayebisaki yo eloko moko nga aza hors série donc nga lelo naomona nde bapeti bazobundana nga nazali hors série c'est-à-dire ata olingaka Koffi te mais ozalaka fier que Congo ezalaka na Koffi eza te mpo ozanga Koffi Olomide c'est-à-dire mpo oyoka moto aloba mabe ya Koffi aboya Koffi fo aleka Congolais ya Congo mais bimaka na Brazza kenda partout olingi Koffi azali Koffi donc c'est-à-dire ntina basénégal so bayami abenganga légende Koffi Olomide ya omoni vieux nani Alpha Blondy en tout cas 3 4 fois par semaine tokomanaka batexto toseka bablague bavideo esekisa bato nga abengaki toujours mon grand mon yaya ayeba mo yaya mpona nga yazongisa nga c'est toi la légende de l'Afrique ndenge komona nani Lusundu apresente nga na Bercy Bercy na ye abananga le roi de l'Afrique la légende de l'Afrique nga bitipa ayebiki babenga baobenga déjà le roi du Tchad obekoma okomba roi wana bo banda mwa kala te wana eka na français baloba yango bongo te baloba yango tika naloba moko tika loba comme si tikala oyo ekambela ya Vincent ndeka bozwanga bien abe yango d'abord king le maître de double de mer nani kamera na ye nalobela ye kamera donc ezalaka d'abord king le sikoyo d'abord king eza nini d'abord king eza nini papa ya roi. Ah, ok. Voilà, simplement c'est ça. Eza anglais, ou en anglais, c'est une expression. C'est une expression lokola balobaka beau-père. Ya te beau-père no aza beau, eza po botela yo mwasi. Sikoyo nga nazali comment elingi oloba papa ya roi. C'est tout. Voilà. Elingi oloba kaka wana. Bonjour. Ah, en tout cas, c'était inespéré. Franck Stéma lui-même. Monsieur là, merci d'abord pour l'invitation. Merci Ndenge ça comme ça bien. Merci beaucoup. Ah, ça comme ça bien. Première question, on vous suit souvent, en tant que presse, la presse de votre pays. Paix à son âme, Ahmed Bakayoko Akoufi, votre ami. Mon ami, mon frère, mon frère. 2, 3 jours après, tout le monde disait mon excellence. Ouais. Et on a écouté, de qui m'a 2 ans à 4 lourd. Merci d'abord. Mon Dieu, Bangola, sans que vous le on analyse, et comme il y a 1 million et quelques, une semaine et 12 jours et 9 jours. Mais tant, on dirait, quand Vincent, tant on doit tout la question, on dirait journaliste, quand Vincent, Bon, ah Vincent, bon, tozalaka na mwa mwa ndenge moko boye eza lokola mpe eza lokola l'intelligent oyo killer oyo tozalaka nde na mwa ndenge yo mpe toka mpe na mwa ndenge moko oui toka mpe na mwa bakati na biso. Grâce petit. Sans tozoyoka tomoni rapidement okepe bana baobsèques na Côte d'Ivoire et on a suivi les images très bien, ezalaki très bien, mais bacongolais ebele bazalaki mwa moke choqué ntango bayokaka nzembo Mobila. Eza mpe banzembo oyo esala Koffi Olomide ezala Koffi Olomide na mboka oyo jusqu'aujourd'hui. Quand frère na ye wana atikaki biso, bakunde lobi ndenge na kosalela ye nzembo na toyoki. Nayoki que tous les jours, s'il vous plaît. Ok, d'accord, ok. Depuis beaucoup, en tout cas aume na frigo, nde toloba na frigo aume. On espérait beaucoup pour Kofi. C'est vrai okendaki kuna euh, rendre hommage na parcelle familiale, mais mpona bato ebele c'est pas suffisant. Na esili c'est-à-dire oyo yo oyebi na bato oyo olingi oloba bayebi esoki kaka wana siko oyo oyebi te, s'il vous plaît, siko sikoyo Ahmed Bakayoko nasombeli ye cercueil te. Mais vieux Josky, je suis désolé de le dire ici, mwasi na ye, baleki na ye, bana na ye, napesi mbongo. Je suis vraiment désolé de devoir le dire ici parce que omoni nde bokendaka na nga kaka boye. Nalobi na bango oyo nga but na ngai aliki nafutela, nasombela vieux na ngai cercueil oyo bakunda ye. Napesi montant ekosomba le plus beau de cercueil. Soki bino bozalaka bato ya bankete ya bapolémique te, mais bankete nde bosi boyebaki parce que eza genre na ngai te. Nauti kopesa appel na ya koloba lelo, naza obligé na répondre boye mpo olobi na nga boye. Vieux Josky aza moto akozala na gratitude na ngai éternellement, akozala na toujours, même ntango tobanda soki koyemba na ye te pour des raisons diverses, bavoyage, ayebi nde na obenga obenge toto mpo asala nzembo moko toto. Bon, bino boa biso ntango age olobi, mais bino bino bavie ya Innoss, donc soki Innoss so bosisi ya Innoss, tozwi bino. Donc asali nzembo moko bo ototo nalembi mitunatuna ya bato, oyebi yango te, olobela oria, mais lukango na nani lero obima te. Il faut oyeba, il faut yo oyeba mpo osalaka baanalyse, il faut ozala na matière nana leçon opesa yo te, mais eza lokola mwa conseil moko mpe. Voilà, donc il faut oyeba, surtout lokola ye akei, il faut oyeba mpenza asalaki nini et tout et tout. Donc nakendaki, nasali ndenge osali, mais moni cher Franck, tout se voiler la face te. Le Congo na bayamambaka musique, ça va mal. Il y a trop d'hypocrisie, il y a trop de bamakambo oyo oyo ya bien te. Epai ya bamed Bakayoko, ce n'est pas comme ça. Bien qu'il y a aussi des problèmes. C'est-à-dire, il y a des problèmes, mais d'autres types. Mais oyo ya biso awa, bon, nauti oyoka na suka accidentellement ke bakosala nzembo moko kaka na bato basala bafranc congolais banini babengaka Kofi te, comme ça balandre vieux Josky hommage. Mais nayoki ke balobi bakotinda motu moko alobela mpe nga mpo nga mpe naya nakozala wana. Alobela yo mpo yosala. Mais oyo to omonanga te mpo babenganga te, naloba yango te. Pourquoi bovérifiaka te? Et puis na ya otuna nzembo yango nde moto abanda kosala yango. Nga nasalaka banzembo ndeni bobandi nzembo moko ezalaka déjà, ngai nayoka yango te. Neti nzembo ya moko boyo tosala dernièrement, ntango nasalaki nzembo elelo, nzembo elelo, ntango nasalaki elelo makambo Kongo, nayebi te nzo nzembo yango esalamaki ndenge nini. C'est-à-dire mona moto aki na eloko na ye na ndako, nayebi nzembo oyo alaki. Et puis bon, c'est ça. Neti nga bo je peux le dire sans choquer personne, hein, quand même plus que poids lourd ya musique ya Congo. C'est-à-dire so likambo oyo ezali, nakozala les derniers consultés te, nakozala parmi les 2 3 4 oyo oyo ntango tokende pa Kabila na Maisha, ex président na biso Kabila, moto aza koloba na président nani, c'est moi. Avant nayi boye, nga awa bacollègue awa, bamama tiala ngai muna bana oloba, bango moto bapona nga, bato ya Maisha, nga te, bato ya Maisha. Nga na bisa no bankete na bino eza insuffisante. Et puis nga na baso nalobi bovérifie, omona mpenza vieux beaucoup mpe asona vieux na ngai Antoine, Antoine, Antoine Tchoubaye, c'est bon. Et les fois où tozalaki na bamakambo wana, nga nafanda nazozela bango basisa koloba, omonaka bazotala kaka nga fo naloba, nga fo naloba. Donc que nzembo neti ya vieux Josky, mpo bato ebele baye opportunément autour ya vieux Josky, to se voiler mpe la face, il n'avait rien à voir na vie ya Josky quoi. Tindi nga ye kufa wana, surtout lokola ayembaki na Kofi. Yo oyebi kaka so oyembi na Kofi, tala kaka oza condamné à perpétuité. Lelo baye babosani tout wana parce que bon, ça fait bien. Et nani, Frank Stema ya omona yo bien, oyaki hommage moko ya hypocrisie quoi, mingi mingi nabi te, nyonso mingi mingi quoi. Deuxième préoccupation. Sala topesa mpe ndeko Martin maloba. Kofi Olomide, eza makambo oyo bandelaka koloba chaque fois tozalaka wana, tozalaka face na yo, hypocrisie surtout. Trop makasi, trop makasi. Nga na mitunaka mpona nini olingaka na yo moto yango te, pourquoi tu lui fais croire le contraire? Eloko nga tika naloba, eloko eza mpe kaka mpona kaka na musique mpe te, mais mpona nini bongo? Mpo na nini ndenge wana? Nayebisa mokolo mosusu, la plus grande chanteuse ya Congo, la seule oyo ayembi rumba esali 10 millions de vues, ye asaleli kombo na ye. La seule, la seule te. Kombo honorable esila valeur, bolukele boro mosusu te. Esila valeur na Congo, honorable, parce que bato babengaka bango honorable, nayebi te ce qu'ils font d'honorable. Honorable, tala na dictionnaire, c'est quelqu'un qui a le sens de l'honneur, c'est qui dans la société mérite la reconnaissance des autres. Or bato babengaka bango honorable basala rien mpona biso. Kombo honorable, bon, eza parce que eza automatique, hein, mais na boye bazo mériter kombo wana te. En tout cas, sur 100, il y a moins de 5 qui méritent ça, je dis bien. Donc ye, en tant que plus grande chanteuse à Congo ya lelo, ndenge analyste Vincent Chilwinzi a validé, azo mérite bolukele mpe na mwa kombo mo boye. Soki mpe azalaki na mobali, bokobengi mpe Kinga na ndenge afo te. S'il vous plaît, oh, tete nokende nulle part. Nazali awa, nazali awa. To bokolukile oyoki maboko mpona. Parmi les baobabs de la musique congolaise actuellement, ozali deuxième. Soki oza trois, soki baza trois, soki oza na kati. Te. Et puis Te. Wana eza ye. Wana eza ye, selon ye. Soki babaobab ba trois na mboka oyo, Koffi Olomide aza na kati. Et le seul, je peux avoir, qui peut comptabiliser des amis présidents africains, c'est Koffi Olomide. Ça, je le confirme. Mais pourquoi aujourd'hui toujours on a des problèmes qui rongent notre culture, surtout notre musique? Qu'est-ce que Koffi Olomide a déjà fait pour la génération qui est derrière lui ou la génération montante pour que les lobas ont ascension? On dit, Côte d'Ivoire, nous allons quand même beaucoup considérer. Mais nos jeunes aujourd'hui qui manquent des moyens, bandeko bazoya après yo. Nini Koffi Olomide ça pour na bango, oyo eza visible pour que ba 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 batteindre la prochaine. Na bato babimi na musique ya Congo, bokobetela yango maboko ke naza motu oyo epa na nga nabimisi peut-être le plus grand na basi Cindy, na bana mibali na ntango akombo te. Moto ayebi yango koleka yo na Vincent aza te. Bien sûr, talent na ye, talent na bango ezali, mais oyebika nde ezali nga na apprécia petit moko boye na otanga kombo te, mais nde biso boya kodécouvrir aya mpenza. Alobi: "Vieux, avant nga nasala makambo na ngai moko, nazalaki na milapaki ke na miprometaki qu'il faut naleka na pembeni na yo na Quartier Latin, après nasala makambo." Et puis makambo ezokenda très bien. Il faut nano bobanda nano par reconnaître wana. Il y a de ces gens oyo soki otali mpenza bien, apporte biso pas grand chose, hein. Omoni moto oyo Innoss abima lokwa Koffi, abima nulle part, abima kaka boye, agagné baconcours, tout ça. Gaz Mawete pareil, Gaz Mawete abimaka boye, non? Voilà, bapeti oyo bafabulous, voilà, eza technique te. Bapeti mosusu ekoma akima motu na poto te te. Tokoloba mpe tokoloba te. Voilà, d'où quelque part ngai, je ne, si je pouvais, je ne rougirais pas, parce que oui, j'ai donné, je sais obi combien de petits ya Côte d'Ivoire oyo bazo baza na ngai, nasala bango bafeaturing lelo. Ba DJ Lewis, nzembo numéro 1 lelo na Côte d'Ivoire, Abuchu ya DJ Lewis, ona mwa libanais moko métis boye. Bapeti oyo bakomaki nani oyo joli amina. Ariel Chenet. Ariel Chenet, tososali déjà. Bapeti oyo baserge Bino bazali ebele. Arafat, tosala nde nzembo na banzo, oyebi yango, mais akufi avant tosala clip te. Baby Phil bazali ebele, tout le monde. Bapeti oyo bakérosène oyo totondisa balelaki ye to mpe na projet bamboka tosonaki bangola na bademande na bato. Ya biso moko alors, qu'est-ce que ça? Kasi naza na bafabuleuse, baga, bapeti tout oyo ya lelo. Baabdala ninga abengaki lauréat po aganyaki baconcours. Obi Abdala, J J Abdala oyo Kisasa kuna, ninga Kisasa akenda na nkolo Kimbuta, petit na ngai wana mponga na nabengaki Garo, nabengaki Garo. Donc toyemba na ye mboka elengi. Mais so oyoki nzembo oyo aza nango na featuring na nga sur album na ngai oyo, la légende, mais incroyable. Il pas participé. Ah. Donc on peut comprendre que soki mpona Koffi katia motu po il va betana featuring, to abetana. Ah non, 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 ah non, non, non. Bongo badebora atia yanga po nabimi nzembo na liboso, clip ta vélo, tout ça, le plus beau. Mponi atiaki. Alors Martin, c'est ça, c'est ça, le dossier moko très délicat. Non, baza ebele, bato ebele oyo bayaki mpa na nga na encadraki na baconseil makambo ebele, na ntango bakombo te na ba problème basalaka featuring. En général, olobi baparti, mais en général. Oui. Ouais, que soki mutu, faut totalela na musique ya Congo, surtout na Koffi Olomide. D'abord mutu, par rapport ya ba d'abord mutu mpo tia ye poids, il faut azala besoin ya poids. Eza lokola médecin aluka malade te, malade moto alukaka médecin. Donc soki motu nano aye, beta enquête, combien de gens baye epa na nga oyo naboya kosala na bango likambo, baye nango baza te. Leki moko lokola Adada, talentueux, aza pembeni na yo, tozomona rien. Si, si, aza pembeni na nga te, aza pembeni na nga. Nga Dada nazwa ye en tant que pianiste. Pianiste aza na talent moko incroyable ya arrangement ya ayemba bachœur ya Lidor. Ye moto ayembaka na nzembo nini mosusu na je crois nzembo ya papa Charles oyo nde nakufaki. Aza petit na nga, nayedaka ye petit lokola Ibrahima na nga. Nanu kutu sisi makambo tosololaki te. Ah, nayoka polémique ebandi, alingi azwa ye. Senga na kosola motu te, soki motu bato. Mais sauf kaka lisolo ya projet wana ya label na yo Kofi Central, on dirait ezokende mpenza te. Bongo bongo bongo. Ndenge mpena tobandelaki yango mpena bureau, tout ça, elelo ekoma nango. Bongo sikoyo université ebimi nanga bimisa. Cindy déjà aza star te. Aza des star, hein. Cindy aza star, hein. Sikoyo eza nono, sikoyo Cindy oyo aza star, abima wapi? Azalaki mpa bato balenga na musique. Allez, Martin, Martin, tuna motuna, tuna motuna. Mais pas azalaka avant, bapesaka ata sala ata école te. Yango sikoyo Frank aloba, soki okotanga yango esalama bien. Kompeshe nga naloba te. Moto aza pembeni na yo. Te, kompeshe nga naloba te. Baplace azalaki, bakosala ye ta école, mais lola c'est université ou bien institut, mais eza université Ok, Martin. te, école rien, eloko te. Martin, Martin. Chanteuse ya niveau wana. Soki baza Et puis, siko voilà, siko bazali bamaster na ye, baza ebele epai ya bato wana kaka oyo bato wana bango baleki biso wana moko ta. Yoka mpe solo ya Tatiana ngo opusa ye milieu. Martin, tuna na te mbala moko bon. Kofi, eza eza bino mibale te. Il y a beaucoup de journalistes ici. Tuna na question. Monde nga, première question na nga, ozonuna te. Obiki première fois namona yo, osa émission mo boye ya motu mo boye, makambo moko boye uta koleka na question ebele ebele. Batiaki longo na libungu. Bah, tu peux laisser, ça va prendre ta wana voix. C'est pas ezalaki yango na namona me motu Merci moko mokonzi, bato baotala partout dans le monde, ozonuna te. Obanda kala. Ozonuna te, ozonuna te. Biso na secret na biso, secret na yo mpona musique, parce que eloko nyonso osala ezalaka toujours na page na actualité. Babi mopo mokonzi azongaka mwana moke. Motema malamu, seki eza motema malamu, motema malamu. Nzambe atiaka loboko na bana na ye oyo bazorespecte baloi na ye, barègle na ye, mpe baa na motema malamu, basalaka makambo na avec amour toujours. Ngai vraiment nakolobela bino lelo, soki nde nati lelo naza ndenge naza kaka boye, parce que naza bon moni bapeti oyo bakosa bango fort ti aya koyeba ngai, aya approche ngai, mbamona tulinzi oyo. Combien de bato bayebisanga kolobisaka ye te, nani, Frank, lelo lelo kaka émission lelo bamo, c'est-à-dire combien de nani nakolakisa bino. Donc makambo soki nayebaki na ngai te, mais ngai, c'est à cause de tout ça que je veux qu'il soit là justement. Ngai sincèrement, et puis ntanga banombre ya bato oyo na passa éponge na pardonna, mais pourquoi bolobaka yango te? Si, mais wana monde no bena parce que Est-ce que eza mpe bamusicien moko boye oyo regretane bozala suwa bonne relation te na bango lelo? Ah oui, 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 bazali, bazali, bazali. Ata mo mibale. Ah, te, ça sert à rien. So na ndenge wana bango atangi yo te. So wika mboko oyo bazwaka tout. Te, souci nde te, souci nde te, mais kaka ndenge otunaki bien liboso wana ke souci comme te, bato bayebi nga, bayebi naka motu mpona regretaka rien. Parce que naka sûr na nga. Nakenda puis talaka bureau Val, obi bureau Val, c'est-à-dire famille Tchatcho. Bato oyo basalaki lelo banzembo oyo bozobenga 2.0, tout ça c'est du Tchatcho. Tuna bango badaju bana bayebisa bino, c'est du Tchatcho, eutaka kuna. Donc basala yango kaka na babeatmaker, babenga lomo banani. Osambwe pas te. Ya nini? Ozongisa relation na bato regretaka bozala susu en bon terme te lelo, bamusicien. Bon, justement likambo na bano rappeler nga naloba yango wana. Vincent na subir trop injustice na bino bato ya presse. Ntango bolobaka bato bozalaka na conflit, nga aza na conflit na motu, c'est-à-dire bato boyokaka alobi mabe ya Kofi, jour moko toyoka Kofi alobi makambo na ye. Elingi koloba nini? Eloko te so moto aye ko s'en plaindre na nga mpo asala buzz, parce que ezalaka mpo na buzz. Bolobaki toza na conflit, non, ezalaki moto akozala na droit alinga nde nga te. Moto akozala na droit stratégie na ye que nga fo po po ba question alobaka na nga yango. Tozongela ye après soko olingi. Elingi koloba te so moto azoya na TV asala émission kaka aloba asala lokola chrétien Koffi nde tolobaka ke Koffi mpe na problème na ye, non. Ye moko ayebi ba raison na ye oyo azosala ke as'intéresse kaka aglissa kaka côté ya Koffi, mais okotikala koyoka nga jamais, otikala mpe koyoka nga jamais nalobi makambo ya bato yango. C'est ça le conflit. Elingi oloba nini? Conflit elingi olobaka Jules a tiré lisasi, Franck azongiseli lisasi. Or nga bazotire nga boye ezwaka te, nazongisaka te, atenga boye. Non, mon père, les entretiens bino mibale te. Parce qu'on risque d'être fatigué. Deuxième question, deuxième question, mon père Mokonzi, ba featuring esama trop na niveau libanda. Lelo mpe bato baozela yo, bamona mpe oyembi na JB Mpiana, oyembi na Werrason. Wana première question. Deuxième question, na Wazekwa. Oui, nasi na répondre déjà. Oui. JB Mpiana, Werrason, yemba na bango. Oui. En plus, la Dolph Dolph toyemba te. Boyemba déjà ya sika, ya mwa basika. Toyemba basele wana, tunaseyembela bango te. Ya Wera, JB, Wazekwa, suka na misato wana. Wera, JB, Wazekwa. Nalobi boye, ma réponse est oui et je suis prêt. Soki ba se rendre compte, bako se rendre compte na impact oyo ekosala, na bienfait oyo ekosala na musique na biso. Nga je l'ai dit sans nauti oloba tout à l'heure, jour bozwa idée bosala bémission, bochanger nano, bozwi mpenza deux leaders oyo tobengaka baleader na mboka na biso, bovandi bango siko émission lisolo ekosala bien, ekochange tout. Moi je réponds déjà oui, moi je réponds déjà oui, quel que soit l'autre invité. Je suis déjà d'accord. Parce que naza ta na eloko moko te oyo nakokima. Nalobi bien awa, c'est pas parce que on tire sur moi ke nga mpe nazotire. Toza babelligérant, c'est-à-dire tozala na conflit te, batakaka nde ngai. Il faut bo retenir yango bien. Ça fait longtemps, longtemps, l'époque ya bapapa oyo bakoremonte, Koffi azoloba makambo mabe ya mise. Boyokanga naloba makambo mabe wapi? Bopesa mpe mwasi moko boza na ye mpe parole. On dirait comme analyse oyo. Polémique na format na biso ya Congo, Quadra Koraman, parce que mingi balobaka motu oyo alimata polémique makasi na mboka ezala Koffi. Non papa, non, non, papa, papa ngai, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Soki mutu pendant 10 ans azofinga nga soit disant mpo musicien moko autaki na orchestre na ye akoti epa na nga, eza polémique te, toswana te. Ozwaka bato bato bwani. Te, mutu ya mutu azali te, s'il vous plaît. Mutu ya mutu aza te. Il y a pas un groupe congolais, yokanga bien, oyo musicien auti epa Koffi akende na groupe yango te, même epa bapepe Kale. Il y a pas un seul. Bagroupe tout omona bibisa auti epa Koffi akoti boye, omona Suzuki abeta mwa Bercy boye, omona, c'est-à-dire il y a pas un groupe congolais oyo musicien Koffi akota kuna te. Mais nasalaka bapolémique te, nafinga bato bana 10 ans te. Comment kofinga mpo mwana bato le mosu aza à l'aise te pour des raisons personnelles, amoni ke nde mosu masana émission mwa Koffi abisi, ah biso oyo yaka mwa boye, okono fingafinganga pourquoi? Problème yango wana. En dehors de ça, il y a quoi? En dehors de ça, il y a quoi? Et puis ngai, tomata tokita, naza quand même Koffi Olomide, le patron de la musique congolaise. Parole wana euta epai ya Bob Mundabi, moyen bolongola yango eza te. Sikoyo, sikoyo ngai nde naza boye, bamusicien na nga bakozalaka badelpirlo na baroki na baelvis te, na bacousin na bacousin na bango, non. Nozalaka bamusicien kaka oyo. Et puis je suis pas là, baorchestre, baorchestre tout petit na nga lokola bi défilé bina fili abima, un petit plein de talent. Nayebi ata musicien moko te, ata moko te, mpo naka focus sur ye bina filet. Sikoyo lobi so motu moko aye, namoni azobeta mbonda bien to azoyemba bien, nazwi ye, après 2 semaines ayoki awuta epa bina filet, faut bina filet afinganga. Voilà. Voilà. Po tozalaka très bien. Namona mama petit wana, mama mi akufi, aye, mais esalanga bien. Première fois namona ye ayi na matanga, mais esalanga bien. C'est comment te senga na kokenda na fouiller ah but de filet nazwa wana, non. Voilà. Et voilà, Maman Grâce, oza na motuna po babi. Encore Maman Grâce. Nayebi te, tu es vraiment une légende pour pas seulement la musique congolaise, mais l'Afrique, voilà, entière. Koffi Olomide, te retrouvaka wana baœuvre caritative te, pourquoi? Ah si. Ah si, parce que simplement, ngai naza genre te bapesi ngai 100 sac ya loso na motu mwa mbongo naki opesa bongo naye oloba. Bino bolingi vérité te na mboka oyo. S'il vous plaît, ngai naza genre wana te que motu moko mbongo ato azalaka bon neti par exemple Alita Chamala par exemple. Meilleure chanson na ye supu Congo mbeyebi oyo bayembela ye. Apesa bato basaki ya loso pa pamba. Apesa bato basaki ya loso pa pamba. Apesi yo et puis apesaka ba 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 santé oyo kabina 1000. Oza biso 1000 sac sac ya loso ya biso loka mwa sac loso mboya combien 20 000 combien 25 dollars. Voilà. Donc biso 25 000 eza yango rien. Sikoyo ozwi yango lemso olongoli mwa ndambu, okei sikoyo na mwa ndambu obengi ba ba so natangi bango bakomona bobengi nazwa neti nani obengi neti gabana bakona filme. C'est ça, eza baye nalobi na bino eloko eboma Congo, ba hypocrisie et puis ba interprétation ya mabe omoni. Donc ngai naza genre te so nasalisi bato mpo nakenda koloba expression mona bimisaka obimisi gauche obombi droite oyo loboko droite. Voilà. Alors nalandaki yo na émission moko kaka na Côte d'Ivoire, parce que natala émission vraiment mobimba et tout. Kofi Olomide batunaki yo solo lobabi peut-être, je sais pas so na oyeba vraiment question bien so babandeli mokili basengi yo ozala nani, olobaki opesi réponse moko ke olingi ozala musicien congolais te. Naza musicien mais congolais te, mais nayaka nanga mpe obeta na Congo, naza musicien. Bapolémique, balokuta, tala lelo, talaka baanalyse ekosalama na makambo na oloba lelo, tala kaka oyo nde bakobalola nakufi te po balobaka bakosela likambo moto oyo akufi mpe akomi baba, mais oyo azovivre mpe akoki kose défendre ye moko, moto faexplike makambo ne. Mais omona bato ya savant oyo balenga na mayele, omona ni oyo nini bakokundela babisi ba sous-entendu baboye baboye baboye. C'est ça le problème, c'est-à-dire okosala musique à l'aise te, okosala musique tranquille te. Mwana nga Didison so na bino kana bato nyonso ya Congo mpe balukaka ces gens-là, ils aiment Dida yebi. Pourquoi tu as toujours tendance à parler à Didi Stone alors que tu as plusieurs enfants? Bon, Olobelami, quand on dit Didi Stone. Bon, c'est-à-dire sans avoir fait la musique, aza na notoriété oyo aza na talaka moto aleka oyo na ba followers. Avec yo. Yo. Yo te. Voilà. Talaka aleki na ba followers. Yo grâce te mon vraiment. Sur le volet politique, zana tuna na pe ya musique. Kofi, lelo na bano boti po ba tuni question wana opesi mpenza réponse te, nga mpena personnellement nayaki satisfait te. Allons tout droit au but. Na bana oyo bimisi bazosala basuccès lelo, Kofi Olomide, soki tosala classement. Fally numéro 1. Nasisi nanu te. Avant que tu Avant que tu on a besoin aussi ça. Fally de loin numéro 1. Numéro 2. Na bana on a bimisi. Numéro 2. Bakotana. Oh ba uti na quartier latin. Après ba mutu hein. Parce que yim taza na bana oloba ngo le tobana tobana beta azo beta nanga côté nanga na Grand Hôtel. Na bana bon dia de de oh alinga Fally koleka batutu. On disait ça déjà. Mais lelo bato fallait bobana ko no Kofi avait raison. Il fallait bobana no Kofi avait raison. Il a vu loin. Te prophète. Naloba na bino au dernier jour vous direz que je suis prophète, mais dernier jour na comité. Déjà bobana au monde. Donc Fally pour yo c'est le premier. Oh, mais de loin. Donc deuxième De loin boy deuxième babundana. Te eza makambo babundana te, c'est-à-dire elingi oloba nini par là? J'aime tous mes petits. Je les aime tous, bango tout. Tala Thierry Harry. Avec un concert à moke ya boîte, azwi mpe na avion aye. Thierry Harry aza. Ye wana. Yebi te. Maboko, maboko, ye wana, voilà, Thierry Harry. Donc, ouais. Thierry Henry, donc ye azwi avion kaka mpona mwa concert wana ya millionnaire, kaka ayemba nde kaka s'échauffer quoi. Donc mwana petit nanga mpenza. Voilà. Donc sikoyo eza nano sikoyo ntango ozotina nga na banda kopona oyo aleki, eza bien te, c'est un rôle ingrat nde balobaka na français, c'est un rôle ingrat. Mais lelo c'est un secret de polichinelle, succès ya Fally, moyen ya koboya yango eza te, moyen moto akonteste yango eza. Ntango yango na musique ya génération lelo to ntango otika ngo na bato ya quartier latin. Nga na répondre na question na ye te, donc na banda ya question ndenge mosusu alors. Merci. Alors Franck. Na répondre ndenge ya solo, nga na répondre nayebi te. Franck, question. Kofi Olomide oza quand même surtout ovandi na yo baquestion yaka toujours crainte moko ezala na musique congolaise, soki artiste un grand atiki biso par exemple, après liwa na ye baproblème ebele, surtout côté bana, gestion ya bana ezala toujours problème. Qu'est-ce que Koffi Olomide prépare mpona bana na ye biologique oyo ya boti? Donc baza combien? Et puis opreparaka nini mpona après Koffi, après Koffi Olomide bakozala ndenge? Nasi na répondre na question oyo banda kala. Wana mpe ozalaki déjà journaliste. Nabaki, tout ce que je fais, c'est pour mes enfants. Natangaki kombo te, natangaki nombre te. Nabaki pour mes enfants. Naza papa moko responsable. Voilà. Nanga naye na tribunal te. Et puis oza capable ya juge nga te. Po ndenge oza na casier judiciaire, ezala vierge te. Oyebi, na répondre na question, nalobi que j'ai déjà dit clairement, précisément, poliment, comme un papa responsable, que tout ce que je fais, c'est pour ma progéniture. Nakoloba kutu mes enfants te, lobaka ma progéniture. Voilà, voilà, qu'il est. Naba te progéniture, te progéniture, progéniture nanga. Oyebi ma progéniture? S'il vous plaît, progéniture nanga, oyebi yango? Oyebi mo progéniture? Progéniture ezalaka inclus bakoko te. Progéniture ezalaka bakoko te. Yo oza na avenir lelo. Yango olobi na TV, mais parce que comme bon, bino bato ya baluba, bino mpe baluba mpe bobaka. Eza ya mboka Katanga, ebimaka bongo, mais boyaka baluba kaka. Bon, mais âge nono koloba oza âge mona cuivre, mais na âge oza nango, peut-être pas matériellement boye, mais oza déjà koko, parce que na 18 ans okobota mwana. Or yo oza na double à 18 ans, le moins qu'on puisse dire. Donc oza na mwana abota déjà. Voilà, clair. Toke toke na volet politique. Alors, avant que tu volet politique, je parlais que tantôt une polémique, Quadra au lit plus sur ces personnes qui vous tirent, mais sans ignorer tout, on a pas mal d'émissions comme ça à la télévision, et puis un petit, je dirais pas message, ça dit, malheureusement, et Pélissimo te disant que la polémique, le système en film, voilà, c'est le Wenge, en fait, il n'est pas un système. Voilà. Jour mosusu tozalaka na Jules Faiba, Papa Zulu. Ntango na OK Jazz eza kobeta na faubourg ya Tedi Kisala tous les dimanches, ezalaki rendez-vous ya Bakinois tout. Oyebi faubourg, non? So na Sendwe, oketi na sewa OK Jazz, ezalaki rendez-vous ya baplay tout ya mboka oyo. Jour mosusu nga na ye retard. OK Jazz ezalaki ata na ba 25 chanteurs ya makasi, oyebi, bavero kombe, banani. Nakuti vieux Joski afimaka trop, aza filme trop na libanda, vandi wana. Wenge ebandi sika sika mpenza te quoi. Ntango nga na ye tobanda osola vraiment, vieux na kutu toyemba comme bana ba vraiment, nalobi yango vraiment, evedir nde nalobi te. Mais ça bien langage to bato bako mitambo. Kanga kaka, kanga kaka. Sikoyo nakuti vieux Joski avandi wana, tobanda osola na biso, po aki mpenza ngai naki fanatique na ye na niveau moke te na ndenge ayembaka. Tobanda osola mi, mais Kofi, bapeti moko babimi wana, encore une fois Wenge ebandi sika, bazo bango ba likolo likolo. Je te dis, vieux na nasaki mpenza azalaki kosouffrir, mais likolo, likolo ya nini? Likolo banani? Na vieux wana idéologie na bango te, mais bakobetaka musique na bango te. Sama olobaki bango ba likolo. Vieux Joski adeselaki polémique oyo peut-être ezalaki nango na but ya boye kozala te. Peut-être but ya bana mai ezalaki mosusu, mais lisasi ekwe lokola epa mosusu, bombe ekwe lokola epa mosusu. Moi, je pense que déjà makambo kaka ya baporte parole oyo eza source makasi ya makambo ya polémique. Elingi oloba nini? Leader aza na besoin aloba makambo na ye, mais ye moko ayebi eza bien te, apréféré asacrifie motu moko akendaka koloba, bapesi kombo porte parole, basala basale besoin. En tout cas, ce que j'avais dit, je l'assume, je l'assume. Nga nasi naloba, bopréféraka invité abanda auteur ya makambo na ye, aya koloba ngo ye moko, ke ba soi disant porte parole. Porte parole akoki apesi programme ya orchestre, bakobeta boye, mais so moto ekomi makambo moko boye, ayoka badisio to mokolo nani, ye moko aya aloba, c'est mieux. Omona tozwa apaisement, parce que ozala moke, parce que baza baresponsable, bato a conscient to ozali conscient, omoni. Donc ntango bato babetaka musique, nalobi wana na vieux Joski, ezali koyelaki banani banani, nandimi te bato ebele wana bazalaki na esengo ya vocable wana, je ne crois pas. Donc tout wana eza ça, ça frustre les autres, ça, ça, ça met mal à l'aise les autres. Bon, maintenant je dis pas que nga naza innocent, non nasala pe moi peut-être sans le savoir de bien polémique, mais moi je pense que parce que bato babanda ma porte parole soki otali bien part bavie comme nani Manzenza Nsala Musalaka azalaka lokola porte parole ok jazz, mais ye aza oya vraiment kaka mpona baprogramme ya, ya, ya ok jazz. Bato babanda mpenza makasi ya nani moto kwa Mosaka aza notable ya baporte parole et puis faut olanda bémission na ye Mosaka mbote de faut olanda na sagesse mona yebi te so azwa yango wapi. Donc voilà, voilà, merci. Ah, non, yebi taki na parole. Yo ozwaka bato parole kaka boye. Ah, tika mwana bato aloba. Une heure na volet musical, parlons politique. Pour quand même tous dire ça. On a passé une Banalise nini? Natika na kolanda, natika na kolanda ata moko te. Mais Denis Lessie aza frère na nga, petit frère na nga. Matanga mama aya ko soutenir nga. En dehors ya makambo ya ba show business ya ba oyo lelo tokomi vivre, c'est-à-dire po beta musique il faut ba YouTube, ba bele po kala yanga te toyaki déjà ba obenga la star des stars nga. Mais oye na matanga na ye te, a déclaré na émission. Atikele texto moyaki te, ocontribue te. Mais yoyebi se epai nazalaki, mpo yoyebi epai nazalaki ndenge ezalaki. Merci. Il fallait yoyebi se epai nazalaki te, message te, mais yebi se epai nazalaki oye profite na émission olobele epai Kofi alaki. Voilà. Ah, merci Kofi Olomide. Merci Vincent. Tout à la time, tout à la time. Alors, ayebi soki azelaki enveloppe. Mais soki mais enveloppe ata lelo so alobi enveloppe. Mais encore une fois, encore une fois, nakoya na TV te nalobaki enveloppe tout ça. C'est ça. Pas de problème, 3 temps. Sikoyo ye aza na bandenge, ye aza na bandenge na ye, nga aza bandenge na nga. Ye aza pasteur, ye bayebi nani bakoma ekoma ebele. Bango baza baserviteur de Dieu, biso toza bafils de Dieu. Bango baloka bachauffeur te ya bapatron, biso tokobana patron. Bango bapesa kombo baserviteur, nga nde nali mwana nasali nzembo moko petit frère, petit frère ya Jésus. Nakokoloba na TV te, nakoloba na TV te, eza éducation na nga te. Mama mia oya kosiliki paza nakoloba na TV te, nakopesa non. L'église est respectable, c'est mon frère, to aluka bami play ya ndenge wana alinga baforme na nino namona te. Merci Kofi Olomide. Na renouveler bacondoléance na ngai na oyo eyaki ye compassion totale. Ye moko ayebi ke nakotourne mokongo te na bamoma wana. Merci Kofi Olomide. Totika na quelques minutes tosilisa yango na volet politique. Kofi Olomide, consultation na présidence de la République, nga nazala accrédité na présidence. On a vu tous les artistes et musiciens reçus par le chef de l'État. Naza kotala, namoni Kofi. Le premier ministre est nommé, consultation pour la formation gouvernement, les artistes et musiciens bayaki. Natali, namoni Kofi te. Pourquoi Kofi absent dans un grand événement politique? On a oyo, artistes et musiciens congolais bazalaki. Bozonga bien. Tant que président na biso, avant même akokisa un an, Antoine Félix Tshisekedi ayembaki nga, tosolani na tête à tête, ça ne t'a pas échappé. Bacollègue na nga bazalaki te. Poni bango bazalaki te, c'est parce que on n'a pas toujours le même agenda. Sikoyo bango bayembi bango avant na premier ministre, même soki nga bayembanga après, sûrement bayembanga après, ezaka ndenge moko yango problème te. Nga mpe nakoloba komilela andeni bayembi kaka moko vraiment balobaka na bande nini venir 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 yango naloba ngo mpe te me nakopela. Sikoyo ayembaki nga moko, talaka nanu kutu un an ekoki te. Natuna justement, ah mon président, toyoki mpe nangi pale osigné papier na l'autre la bani bani. Natuna ye mpena boye, nakoloba na ozwaki courage wana. Bongo yakanga ye aza basystème papa bon, c'est-à-dire non, bamikonzi nyonso baa na bameme revers na bameme qualité te. Ye aza nga que je sache, nayoka ye président biso avant akoma mokonzi, abaki ye so akomi azobimisa bato tuna bakasho bademief banini baopprime bato bakanga bango injustement et que ye akosalaka bongo te. J'ai confiance en lui. Eza te soki olobi bakangi mpo olobi, délit d'opinion epai na ye eza te. Surtout que nafingi ye na ngai te, nakoki mpe kofinga ye te. Ngai nakopesa nde temps parce que akomi kaka na 2 ans ekoki le 24 janvier ekoka 2 ans. Eza moke, totikeli temps. Mandat ne akomi 5 ans, non, totikeli temps. Toza pressé biso to en attente parce que bon badiscours ne ya avant. Eza bato na biso to na mitu makasi ya promettre biso mpe ebele bato. Mais moi j'ai comité donc surtout ya Qatar na ngai nayeba mwa makambo akendaki na confiance ekozala. Ah, tokangaka motema. Mais bien sûr. Bon, passe ekomi na mboka na Bien sûr, bien sûr. Maki emati ekomi na 500 francs. Nalobi courant mai pasi. Première fois maki emata yango wana te papa mama na ngai. Yo yo na parle no mwasi nono asengo to matela argent de poche. Ah, ah, yo. Il faut toyeba te so marie be. Marie. Mais mais noki l'autre là tiliki so graisse oyo. Alingaka boye. Alingaka boye. Alingaka boye. Na biso moto akofundaka Frank aza mokili ozala tokanga motema tozela. Oui, tozala patience. C'est-à-dire omoni Nzambe asali mpe mokili. Talaka Nzambe. Talaka mayele ya Nzambe, talaka mayele asala aparvenir kosala bato basalaka vaccin. Asali Kofi. Talaka yo moko. Donc soki Nzambe asali mokili na 7 jours, apemaki kutu mokolo moko non? Dimanche. Sixième jour, se reposa le septième jour. Jour asali alia. Jour se reposa. Vincent Tuluinzi sikoyo toza na patience bien sûr biso nyonso tout toza mpenza donc c'est-à-dire ntango oza na patience patience oza na patience eza te mais toza na choix te tokobana kotumba ndako na biso Congo te yango wana osenga lelo na biso tout ba congolais to se poser la question est-ce qu'il y a solo bolingo na biso ya Congo eza suffisant mpe eza vrai nayokaka bato bele lelo comment adorons l'éternel mais soki to adorer mboka na biso mabe eza. Moi je pense que le Congo mérite mieux. Tolingi mboka na biso te, tolingi Congo te, c'est-à-dire tolingi baintérêt na biso, baprofit na biso personnel, tolingi Congo te. C'est-à-dire mpo mokonzi asala, il faut s'adresser na bato moko baza na civisme, bana mura mboka. Comment voulez-vous na bacroisement nyonso tout le monde veut passer en même temps la circulation par exemple? Ça c'est l'image de l'anarchie ya mboka na biso ya lelo. Contre ça, président Tshisekedi ne peut rien. Eza problème ya conscience ya amour. Comment voulez-vous, le seul pays dans le monde oyo abengaka courtoisie routière ezalaka te, c'est-à-dire moto azilaka aza te. Omonaka bakaro yaka na bavola koto jaune, c'est-à-dire bango balingaka bakenda rapide, so adouble bazilaka te. Mais tout le monde le sait, bazilaka te. Yo moto oyebi ke voiture no eza na rétroviseur te, ozotambola nango en public, est ce que ozotia vie ya bato en danger te? Ntango ozotia bato 3 liboso, 4 na nsima, ozotia vie ya bato en danger te? Ntango yo moto ya moto, respect na bato aweba, respect total, ozomema bato 4 miso na bébé sans casque, est ce que oza kotia vie ya bandeko na en danger te? Wana eza baproblème ya biso moko. Soki biso bato ya moto bango moko bavandi babi non, désormais moto moko na moto moko. Nga namona yango na Rwanda. Et puis na Rwanda so bamoni yo sans casque na moto, nayebi te, bozwa barenseignement, boyebisanga so nalobi bo ya akotela barwandais. Nga na problème barwandais te, bapoliticien oui, mais nga citoyen congolais na problème na bango te. Je le dis devant la télé, nakenda kuna, namona makambo bien, makambo kaka ya mabe te. Et puis nde balobaka na ngai, tozalaka na 1000 diamants na Congo. Soki rwandais soit disant nde baloba ayiba biso 100 diamants, 900 diamants etikali, biso moko tosala yango nini? Biso moko to, s'il vous plaît, nasisa makambo oyo. Yo yo moto oninga makambo sali ngai soko oti boye, parce que le Congo c'est ma passion. C'est-à-dire moko oyo, c'est-à-dire au moins na parvenu koloba ke si c'était à refaire, na olinga na chanteur mais congolais te, mais naya kobeta na Congo. Mais eza trop tard, moi lisu te. C'est pour dire quoi? C'est pour dire que tobongisa motema mabe eleki trop na Congo, motema mabe. Comment voulez-vous moto ake na ville kaka po asenga bato mbongo? Je parle pas de sege, ekomi na batata, bato ya normaux na aéroport so okiti, alors que biso tout toyebi que c'est à la sueur de ton front. C'est moi Koffi Olomide, sans que batunanga moto azosala nzembo elelo. C'est moi Koffi Olomide, je suis pas plus congolais que les autres, mais j'aime vraiment le Congo. Tozosala babiloko moko ya soni, babiloko moko ya désamour pour notre pays. Moi je peine, je saigne, mon cœur saigne. mpona comportement nanu ya biso. Totilisaka nyonso tu na Tshisekedi te, kaka ye te motu akoloba biso tokóma na nzela, toya na mwa discipline. Toyeba même bafeuille ndambo ekóma, bafeuille ekóma, bazelaka feu te, feu rouge. Kofi, toboyi te, osololaki na président de la République Fatshi à la tête du pays. Est-ce que les Congolais peuvent croire na Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi po atikali kaka na 2 ans? Président moko asala unanimité na pouvoir na ye na mokili aza te. Ntango ozo bacongolais, c'est-à-dire jamais tokozwa, tokoma combien? 90 millions, combien? 80 soki millions. Jamais 90 millions de Congolais bakozala na même opinion sur homme politique, sur président na biso. Ça n'est jamais arrivé, ni na Russie, ni na Chine, ni na États-Unis, nulle part. Elingi koloba nini? Ezalaka toujours ndambo baboyaka, ndambo bakondima. Wana ezali eloko bino bolingaki komona yango démocratie, liberté de penser, liberté de choisir. Donc question na yo ezali sans effet mpe eza na ntina te, parce que ekoarrivaka jamais. Moto mosusu aza wana, bande ebandaki, azalaka contre baparti wana oyo ya bato batolonga nini te, oyo baotolonga bakondima ye ndenge. Mais on nous a promis les peuples d'abord. Jusque-là, il n'y a rien. Mais eza te, pouvoir eza te, chômage, il n'y a rien. Sikoyo, papa Zulu, koza motema mabe te. Nga naza défenseur na bango te, mais naza na bon sens. Naye naloba nini? Aprometaki biso mai, courant, tout ça. Apesaki date te. C'est le moins que je puisse dire. Apesaki date te. Donc mpo na nini yo komi impatient? Aza na mandat, eza na temps. Na 5 ans. Donc dem sa osala ngo après 4 ans et 9 mois. Mandat ya 5, oui, lere mosusu yo zala na raison, 5 ans et 2 jours ou bien ozomona ce que je veux dire, non? Ojuge siko, parce qu'il faut pas aller trop vite. Ya lokola bato Kofi vie wana keboye keboye, vie wana keboye keboye nini. Nga naza volcan actif, nazali volcan en éruption. Alors à plein temps landangaka epai nakenda, batanzanie, babidja, bawe, partout lobi nabetela milokili ya komona zela légende ebima, omona clip avec Davido. Donc ofina na Naza na clip moko boye, naza na clip moko boye nakosala awa na featuring ya suka oyo ya mboka. Nakoloba ngo lelo te, mposo nalobi ngo lelo, namoni ka baanalyse ozala. Légende eza kobombela biso bacollaboration, basurprise, mais depuis la nuit des temps toyebi ke Koffi Olomide azalaka toujours na lisu moko ya considération makasi mpona l'artiste musicien Bill Clinton. Nazo imaginer générique moko Bill aobwaka coaché par Koffi Olomide na maison. Oyebike Bill ayaki batanga mare, nayebisaka bi Bill brassard na botola yo, c'est-à-dire moto alela Bill lokola nga aza te. Nayebisi mpenza nde tovandaki na kati ya mwa pièce moko ya kuna, tovandaki kuna, nayebisi Bill omo nde nazwa brassard. Bon, nayebisi même ye, nayebisaki nabotola bango brassard, ekoti te. Tata moko ya age oyo opesaki wana, tata mobimba na kilo na ese kosila lelo ya lelo. DJ Marula oyo tobenga nga, tobeta ngo majare moko mosusu susu. Tous les featuring, mokolo featuring fo asengaka koma tata badimi, et puis na se tata moko boye nde oyo olobaki wana. C'est-à-dire nga cri ya boye namonaka ya ndombolo, depuis ndombolo boye wana tukatama na bafrank bato balinga, c'est-à-dire eya noka simple. Donc na arena omona ndenge nde tobeta. Moto arriva Bill abeta na ye, c'est moi. Na légende. Lere ayaki moko wana na matanga oyo nazoloba, nayebisaki Bill tosala yango jour na bilanga. Vie yo nde mutu ozo osala nga nde ndeni, vie umeli trop, donc tosala yango mbala. Voilà, killer, question suka, parce que batienga sile déjà. Dernière question. Oui. Ntango oévokaki makambo ya politique, moi ce qui me fait mal, parce que biso tout depuis la nuit des temps. Killer, oyebi ke ozali sorte mwa fleur moko ya kitoko asiki eboti na jardin musique ya Congo te, na ndenge afo te. C'est-à-dire je suis sûr que même Vincent, même Freddy, c'est-à-dire balandaka yo, oza na mwa ya ndimi moko boye au nom de bato batalaka ba YouTube wana. En tout cas merci, félicitations quoi. Merci, merci. Et puis tu es mignon. Voilà, question, parce que tosilisa. Alors, je crois que depuis la nuit des temps, tosengaka ce que baartiste et musicien bas'engager, surtout dans metali mboka. Mais j'aurais remarqué depuis un temps, donc ça remonte à pratiquement 4 ou 5 ans, au Koffi Olomide, dans la sortie médiatique, là, il parle sur la politique, alors la machine à voter aussi longtemps, normalement, wana. Le président qui est en place, bah, tout, tout, bah, et puis il moment d'élection, il fallait quand même mettre de côté cette machine pour te voir à la pionnier la montée. Après ça, Kofi Olomide a parlé sur le pacte, bah, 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 signé à niveau Est. Après, ils ont bah, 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 salaire exorbitant, oh, bah, bah, politicien, la mission, bah, Et plus loin encore, Kofi Olomide a parlé, la censure. Malobo, ba musicien balobaka na voix ya se. Non, bah, et mokolo bakanga même les artistes musiciens autorisation de sortie s'il vous plaît député même les artistes musiciens bato basalaka bino mosala moko obundi mpona likambo etali bino bato basala baanalyse bato ya baanalyse rien bato ya baanalyse rien bapublia bavideo bapublia bafoto question de vous humilier mm. ça vous fait quoi aujourd'hui mpo kosala okoloba makambo eza important okoloba ngo na mongongo makasi mais aucune personne ne veut s'aligner derrière vous bon killer merci vraiment na question yo omoni na bamboka tout mwa ba malcolm x ba bato moko bakwame nkrumah bato moko babongo bazalaka kaka moto moko boye cetadi nayebi ke bato nyonso tu oyo ya, ya nini balanda nga batalaka basepelaka tolo mpena bakotie su na makala te omoni avantage nano yango makala namona yango eloko te namona yango eloko te moi deux jours et demi nasala kuna injustement namona yango eloko moko te eza baexpérience ya vie ya mwana mobali mais nga mpo na congo oko oblige nga ntina loba oui place nazokanisa non nakopesa toujours opinion na nga nayokaka mawa Solidarité zéro. Si traverser les océans, on va être capable de sauter dans le plat c'est compliqué. Voilà. Ça décourage Voilà. Mais nga na ko décourager te. Congo ezala toujours awa. C'est ça qui fait battre mon cœur. Ntango nakendaka partout, namona mpenza mokolo mosusu baarafat bauti tourne nga azokenda bamilongo ya bato boye basota mpenza eloko wana mpo baya koyamba nga bato outi na misa kofi olomide bafoto moi je crois bomonaka to ayambi nga boye tout ça tout ça ah papa tout, mais là, là je viens de là c'est toujours pareil mpona congo lokumu wana to ya congo ngai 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 nazala fier président alongwe ake na kora na nga moko donc nazwa 4 kora oh, atinda bato ke ayaki tellement na esengo tant que président congo azwa moko ti lelo ezali pa na ye donc agarde yango nazala fier na yango mpo na mboka na biso congo donc makambo olobi wana c'est touchant c'est profond c'est vraiment killer qui parle nakoloba nini nakotalaka ndenge ezokenda normalement il fallait tozala mwa ebele tozala mwa nini mais nzembo lokola elelo wana petit moko ya artiste moko ya sika ya je crois lubumbashi nkombo na ye mjo mjoe asalaki mwa reprise na ndenge na ye mais je te dis nazalaki touché pas seulement mpo ayembaka formidablement bien mais idée wana epuis tosololi na bi na nga non vraiment nzembo wana il fallait ezala ezwa ampleur moko mosusu nzembo ya congo wana mboka na biso toza bongo mais moto yango mpe asini nani moto yango nani ke débordé réalisation ouais réalisation tokei franc ebele Quadra Koraman une dernière question Etienne Pro tokei nanga nayeba quel est le plus grand fait une grande une, euh, la meilleure collaboration de Koffi Olomide oyo asala na balbum ya bato mosusu osala balbum ya bato mosusu oyo moko sepela na ah, nayembela bato mais collaboration oyo emarka ngai bon bacollaboration mingi ezala na balbum te me na mwa basingle kaka basingle ah. oyo yo pene emarka yo le plus omoni emarcha bien ezalaka nde oyo wapi c'est sur le plan artistique sur le plan nini ou bien place ya sentiment na nga moko po nga moko banzembo na nga mosusu nayemba nalingaka yango oyoka yango te mais sikoyo nayoka bato bakumisa yango paradoxe ezali ezali quand même nzembo euh, nzembo emarcha bien soki au public esepela nango fanatique na yo nga namona nzembo oyo partout ekoleka bien elenge ya mbongo elenge ya mbongo bon natiaki mpo na nyonso bi te natie otunika nzembo e mama na nga botaka na kisangani mwa nini nini nazalaka mwa nini te na gaz mpe nalingi trop akomela nga lobi tosolaki na gaz lobi te pardon s'il te plaît te eloko nini tosali mais eloko nini oyo tosali tosali nini. Oyoki nini? Tosali nini? Tosali nini? Te, nalobi tosali te. Te, s'il vous plaît. Te, s'il vous plaît, en tant que non. Bato tout oyo babetaka musique. Normalement, il faut bazana moi toloba nini? Admiration na na cheminement ya mwana wana. Nga rappelanga Michael Jackson. Donc na âge na ye bozobosana aza na age aza nango baprouesse asali nzembo ne moko te eza flop moko te na ndenge mabe te sans me prendre eh, na age ebandi na abandi na elenga moko tomaki azali na ba 18 ans 17 ans banda sadi nzembo ne tout ezala kaka nini moko kutu ngai alingaka ondire ekipa yango te soki top modèle so nini ah, nalela wana mabe me ondire mwa ekipa yango te mais parce qu'on a otanga nzembo oseboyembe na singila. Kasi ye atuni nga oyo ngai. En tout cas, il faut tokata, on a largement débordé. Alors tosilisi émission, non Franck, tosilisi, mais tozwa démonstration, hein? Jean-Louis Mbanga, rapidement, démonstration mopao, émission esili. En tout cas, message na baye banso batali yo à travers le monde, grand mopao. Tolingana, tolinga Congo. Le plus grand problème ya Congo yali tolingaka mboka na biso te, tolingaka baintérêt na biso personnel. Et puis biso moko tozo desservir musique na biso, c'est-à-dire ndenge ezokenda bapolémique, bakoswana ba, c'est-à-dire il faut ka bato bayokana te mpo émission ezala. Non, bato bakoyokana mpe drucker avandisa bato bayokani, émission bate barecord. Oyo nalobi ke mokoso bofandisa baartiste bavanda mpe kaka na ndenge ya mabe te, na ndenge ke émission bato mpe baosenga, parce que tosolola na biso. Nga artiste moko te so namoni na obete kara. Tala lelo mama akufaki, Wazeko atindeli nga message: je tu t'attendais pas ça. Ngai moko. Merci. Non, bon, bon, bon. Alobaka na ye, mais tozwaka mpe démonstration ya oyo nini. Mopao, émission esili. Merci en tout cas. Merci. Tenga na obenga émission, tenga na obenga na obenga échange, échange, voilà. Ya kolia, komela, esali bien. Bato mosusu bakokata émission ya papa. Eloko na oloba, ntango olobi Wazeko, na naloba neti nde bocoopération te lelo na JBM oyo esalaka mpe mwa bien te. JB mpena na yo nde toyebaka. S'il vous plaît, ngai nano nayoka ye azofinga Kofi te. S'il vous plaît, s'il vous plaît, nanu nayoka ye azoloba mabe ya Kofi te. Ye mpe nano ayoka nga Kofi na na monoko te, ye mpe na monoko nayoka te. Sikoyo te kobengana nde baartiste babenganaka te, baartiste vraiment babenganaka te. Merci Vincent, en tout cas merci. Te, biloko Vincent, yo nde meka. Merci na baye banso bateli biso à travers le monde. Échange oyo toyambaki bongo Kofi Olomide. Merci na baconfrère, merci na Franco, merci na Grace Temo, merci na Martin Engi, merci na Vincent Chiluizi, merci na Kiler, merci na Jean-Louis Mbanga oyo asalaki tuke po tosala échange oyo, sans oublier livre Mopao na Igor Lombo. Merci na bino, botikala malamu. Mais, mais, le maître, le maire, il nous faut un livre parce que avec vous, tout le monde me, tout le monde me demande ça. Tout le monde me demande un livre. Mais toi, tu vas venir, bino Baina Franck, vous posez, vous, vous, vous me faites parler avec des dictaphones, tout ça un livre. C'est ça un livre. Tu as beaucoup. Bon, Vincent, on m'a bête quoi là. Bon, on a fait ça, on a fait ça, on a fait ça. On a fait ça. Non, en tout cas, merci na bino. Plaisir partagé. Oui, bah, oui, bah, vraiment. Oyo. Merci. Merci, vraiment. Merci. Merci. Vous allez bien. Toujours ensemble, on sera. Voilà. Rendez-vous na U Arena. Bana banga bina na biso mwa moke. Bobana, bobana. Yalalalalalalalala! Changement de fréquence, changement d'adresse chez Jonga. Bolelaki trop o esika ya bino moko ezali te. Boyeba ke Jonga azwili bino solution, azwi esika ya ye moko akofandisa idéologie, esika oyo bakongolais tout bakobanda koya kokutana na ndenge ya deux fois te, chez Jonga de. Chez Djonga de awa bokokuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba lokola ntaba ya kitoko mpe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poisson ya kotumba. Esengeli koyeba ke chez Djonga de bafongolaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche. Awa nde esika ambiance ezali kolala, adresse eza kaka se moko chez Djonga de weekend boza deja ya kosepela mpo awa ambiance elalaka awa na ndenge ya deux fois te. Chaque vendredi bobanda kozwa Suzuki Luzubu 4x4, ye nde moto akosepelisa bino na ndenge ya kosakana te. Oza kolia, oza komela, oza kobina. Mpe chaque samedi ekobanda kozala nde CNN Alligator na baartiste mosusu bakobanda kosepelisa bino na makinu ya deux fois te na bakunga ya kosakana te. Et puis chaque dimanche sombele suka ya bisanga nde bokozwa les grands chanteurs Emile alias de Mingongo, ye nde moto akolanda kopalola awa, bokosentir betu ebau différence ye na tala mone na miroir ya nani chez Djonga de. Oui frère, Babi Djonga. Futur, futur, hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya kin chez Djonga chez Djonga. Soki olingi osala ba reservation, obengi na ba numero oyo pe bakoservir yo joli kitoko. Chez Djonga de yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel soin. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X-Bass, Marandura.